Bana Congo, bana RDC, naye ko transmettre bino message oyo esali nga pasi na lelo oyo na 1 heure du matin. D'abord nazo ko remercier ba électeurs nyonso oyo ya territoire ya Bulungu oyo bavotaki ngai. Ba maman ba se déplaçaki, bauti mosika na ba village baye kotala nga mwana, parce que ça fait très longtemps na banda na longwa na territoire ya Bulungu na nazonga kotala bango te. Ntango bamoni nga basepeli makasi, mwana na biso aye, babaki non, il faut topesa bavoix. D'abord merci na geste bosalaki na badéplacement na bino nde boyaki. Mais lelo nga naza trop déçu na oyo nga nango lelo na 1 heure du matin. Nandimaki yango te na beko oyo etamboli partout, soit disant ya bafraudeur na makambo bino boyebi kuna na kati. Nga kutu ata eko moko eza nango te, kombo na nga etangami te, même eko. Mais lelo na 1 heure du matin, nga moko natali, esali nga mpasi. Oyebake bato bavote ngai baza déçu, bakolela na kati, bakolela. Botouche bango na kati ya mitema. Mpo nga but na ngai ezalaki moko: so na koti parlement, il faut na défendre culture, surtout mosala nga nasalaka, musique. Lelo baartiste bazokufa pauvre. Baloi oyo bato oyo fali bavote mpo na baartiste, mpo na protection ya baartiste, motu moko asala yango te. Totali côté social, jeunesse, makambo eza ebele, surtout na territoire na ngai ya Bulungu, pauvreté eza makasi. Faut totala ndenge tokodéfendre yango. Mais yo mpenza ondimi osacrifie kombo na nga mpona motu mosusu akota, y a pas de problème, mon frère. Mais yeba yango, okozwa visite, Nzambe akovisite yo, Nzambe akovisite yo. Ngai naza na maloba, naza na pouvoir moko te. Ngai losamboka nde nasambelaka. Nayebi te ngai Werrason nasala nini. Ondie bolingo yango eza ya motema te, eza réciproque te. Ngai azolakisa bonne foi, amour, mais nazozwa toujours badéception. Ce n'est pas bien. Naza eloko mosusu ya koloba te. Nasengi no kaka merci, parce que Nzambe aza, napesi nyonso maboko ya Nzambe. Ye azali maître ya temps mpe ya circonstance. Napesi kaka na maboko na ye. Tous les fanatiques ya Maison Mère, bokitisa motema. Problème eza na motema, bakati nga maboko te. Na continue boulot na nga nasalaka, mais oyo nalingaki kosala eza mpona défendre baartiste et tout en général. Natala mpe baka mosusu, mais eza nango problème te, la vie continue. Mais yeba yango, kolela ya bato ya mboka ezalaka mabe trop. Kolelaka mai ya miso, bakotala bino, eza normal te na acte bosali. Nayebi ke makambo échange yango na 1 heure du matin, minuit, mpo nazalaki au courant ya makambo tout tout ntina dernier ntinga. Navandi boye, nayebaki problème eza te. Mais koti politique, tolongola Werrason. Nasali eloko moko mabe te, nasali mutu mabe te, nafingi mutu moko.